Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Barber TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi, na sepeli. Enfin, de Boss Barber TV ekoti na satellite. Donc, eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc, mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda de Boss Barber TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni, collègue na nga Bodo apeseli. Alors, bobosana te, Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPLA TV, canal 121. Toza toujours na Facebook, The Boss Brother, bosabone. Toza pe na YouTube Live, The Boss Brother. Mais tokoti siko na satellite Kinshasa, TNT fréquence 658. Donc, bana Kin, bana Poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Bonjour, batata, bamaman, bandeko. Bonne année na bino banso. Et puis, nazo présenter ba condoléances na ba famille mabota nyonso oyo makila ya bana Congo etangi lelo mpona Kanambe. Lelo ezali le 1er janvier 2018. Ndenge tozoloba, baza kodirige biso na nko, bazodirige biso na defi, bazodirige biso na loma. Biso etake ba vrai Kinois, ba vrai Congolais, etake ngai mwana Kin, banda lelo mokonzi motema mabe aza lisusu president te. Ndenge nazoloba na bino sikoyo, nalobi na bino boye, mokonzi motema mabe banda lelo pouvoir na ye esili. Touti kodestitue ye na accord oyo bapesaki ye ya ba Semco mpo arespectaki yango te. Abomi bana na Congo, mboka mobimba akweyisi moto moko, abomi mbongo ya republique, moto moko abomi baekole, adetruit baeducation ya bana, bafamille, bavie ya bato, azwi mbongo nyonso apesi na libota na ye na ba complice neo bazinga biso oyo batia ye na pouvoir. Banda lelo borespecte lisusu ye te lokola president. Ndenge nazoloba sikoyo, lokola azomema biso na nko, ngai mpe nakomi président de la république sikoyo jusqu'à nouvel ordre. Nakomi président de la république du Congo ndenge nazoloba sikoyo jusqu'à nouvel ordre, en attendant président Mosengo azwa intérim pour organiser ba élection. Merci bamama, batata, bandeko, longonya mpe na mawa na etumba. Tokomela te, tokosepela te, mpo omoni tolati bacostume te, basimokingi te, tolati teni ya nzakomba oyo tokola nango, formation militaire oyo biso tozwa yango, oyo tokomema mpe mokili yango na nko. Ndenge César Ngadi alobi, ndenge ba résistant combattant nyonso balobi, baboketu biso tu tolongi etumba. Bomoni ndenge marche esalami mokolo mobimba. Tokodirige siko mboka wana na nko. Tozwi mboka wana mpe tokodirige yango na nko na loma ti mopaya. Ndenge tozoloba boye, mopaya biliaki ye bikoki ba mindele oyo batiaka ye balelo bauti kodeklare, bapesi mokongo, babi basala transition ya 2 ans sans Kabila. Mais en attendant, totia nanu moto osala transition. Bobenganga monsieur le président de la république. Merci beaucoup, merci. Oyo aza na matoyi ya koyoka, ayoka. Merci beaucoup.